encore une fois, je me livre, mais t'es choisi, me laisser. Je t'aimais à mourir, mais c'est fini, mal aimé. Dis-moi qui est-tu, nana linga yo mingi, je t'aime jusqu'à la mort. Oh, zongelanga, mon bébé. Eh, zonga, amour, amour. Sous le kawapi, chéri, nangazale, brokota, brokota, tangonyoso, arebela kanga, je t'aime, yé, aka, baro baba se kawo, baro baba se kawo, ngana kolembe teo, chéri nangaza kitoko, bébé nangaza elengi toko, avoir amour est compliqué, chéri à moi toujours, oh, mati, asaïnama, wow. Oh, oh, oh. Bonsoir à la bande de connaissances, surtout à l'abonné de l'émission, surtout à BioNews Télévision. Quand on est au message, toujours un accompagné, mais la vie au bino beau singabiso. En tout cas, vous allez vraiment brancher la BioNews, vous allez jamais d'ici. Tous en apprenant la bino beau coma, beau benga, bah commentant la bino et ça, bisous vraiment bien ma casse et bambote et la bino et belé et si ka vous allez en apprécier bambote et belé et pas adieu. Na sima caméra balobiso qui était mawa trop mais caméra ici eko yaki tous en invité na biso oyo bino bokomela nga Justin Nzenze na yamba na journée alelo tous en est pembeni pa bi petit farine makambo balobi yende makambo yende mutu vraiment ko azo sala ba makambo kitoko makasi tous en awa sur ce plateau. Bonjour papa. Bonjour maman. Boni. Madame Mama, Madame Manaka, Santé Kito, comme un mieux sur bien n'a pas gâché de Dieu. Sans amité, moitié n'a moussala. Sans amité, moitié n'a moussala. Moussala, on y. Quand on est au Internet, TV, Koloukane, Toloukara, Makas, et Anzam, tapé sa vache Makas, et au Louka, paye au Zoa, paye au travail. Ce qui était moitié. Ce qui était moins été, bien moi qui un petit fallait à l'obi, ce qui nous embêtait moins été parce que tout ça, nous allons quand on a ma casse pingouinaï. Tout ça, on a pour la bino, bon s'abonner massivement, bon s'abonner vraiment, tout c'est pela, la bino, peut vous pela, la biso pour nous ça, la biso tout ça, la ca, et c'est pela, ça toujours bino, oh, peut bino, bon commentaire pour la biso, nous surtout pour le bas, pour la biso, tout ça, la pour la ca, sans bino, ma wa plein. Papa n'a pas fallu, mais c'est un petit fallu. Tout ça, on a pour la tombe de ta mort, sur le moment. Que par rapport à Moussa na auto sala si ko au gros bête sur le solo na nous ou ti wapi awa oyena kin ko sala nini ko luka nini et tout bon ngap mana o tamboka bwende na bwende mai kaso pali pou pa venir ai kaso mongo ngap na mongo mai akula ngula te ku basa te papa na nga mongo mama na nga mongo famille sur mongo j'espère que c'est vers 100% côté à papa na maman vers 100% mongo et puis maman pena mongo na maman mongo et puis petit fala ou tabouende pour na fali il pour pas dika la merveille aigle papa na makosis ou tama pour na fali pour pe puis rêve nangi jala ka fali na bandu rêve ka fali banambo ka ti ba sino menga banambo ka petit fali et puis na boti sur courage. La colpe na Kinshasa, koyi mana banjela kokota partout. Bah sinon même sur petit fali. Ndemola ke kombo wana ezwaki na kombo ya petit fali. Zai kama mwanza meninga sala mamu nae. Kombe kanyongo. Petit fali. Donc yo tano ka fali pour pas de cap. Pour baser belé. Fer azali.
Baza vraiment ébélé ba musicien na biso baza ba musicien profane baza ébélé mais yo préféré ka kafali on isa ko flatter qualité to nini isa ko flatter ti pas na flatter ki na risquer ba batote ba masu wana kuma c'est que na linga mutu ko flatter ja ki o sai lelo le be ko nochi mais nga na travaille ka musala na sala ke mokile mo na ye wi a o sa musala pona papa na ifali popa penga na se ba black tea poza musana nga na ole awa na ola tawa na vive awa na ko se ba black tea pour na travailler mouton pa mona ke wi pecho ma ke awsa musala ya ba black tea musana nga na na birote il faut na luka biro na ande yango yo na ole awa ma mnyoso awa mama na nga ko tamboka ko ya pona musala il faut na travailler mokilipe mona ya ba avantite Aye moko pe na part na ye ayebi ke na za petit mot vraiment ko a copia kanga ya 100% ayebi bon ayebi ayebi tokutana ne atokutana et puis ayambanga yi ay presenta te petit na nga petit courage au champagne wo mo ke mtalingio eza ba tumishu ba za ba opportunité te ba zo luka ba ko ma place za mais bon c'est opportunité t'es pas comme si ça bazar engas quoi on a une opportunité on a na courage na place à zapper ayambinga pe et t'as que oui musicien et t'as que petit n'anga mais on prend au moins la que opportunité on est dans la bat mieux sorti ceux qui ont joué en haut ils ont bien ils ont balingio pe bat balingio ils belégout bah ou kango mais bah ils ont joué t'es mais engas mal qu'ils ont balingio et puis a touché pe parler pour monter ma peau à linga pe petit n'ai Nous sommes partis car tu as touché par ton monsieur Mité Mayalibana Bamboka Awa pour na petit fali. Nous sommes là, nous avons mangé na bana n'inga salak. Ta musika na oti de côté famille te ménage ba famille ba bisiko pour na pour na courage. Oui pour pe na sa musana na valeur, na sa musana na malamu pour famille na nga pe ba ki oui moi na kenda ka mais azui. Maman polyglotte la sénégalaise ba ki oui moi na na epe petit fali au samusa be. Ekshama yoka manager tara grand frère yoka pe ke puis petit père sa musa mala meza tege ba yoka saki bo sai bo mabe musa na nga ngwana mais petit fali la o akikini ozaki pe na quelques personnes o bayamba ki o apart makamno nu ya fali pupa mais ozaki pe na bato bayamba ki o awa wa ku na yiba na oti na jam tamara shama yoka ulo na panda ipa bangwa wa muto ayamba ku na yiba ni na oti na yebani na nuté na likaka na vinu ngangwele awa na yulu atibawoshi kanga pali de mandaka petit boye ya mbia bisozo boye ah ngabe na mona cheza na bumsala na yo kashoni te courage mi lokwa ye chama yebana wa na yulu wa president to elo musicien mbandaka pali mobo ya abia ye ye de chama na ngame abeta ngaba ka ba ni na mona mona ngame ay ba pa position na ngati amona mona nga ba keke pa me position nga ebite ka na likaka awa kana na ole kana imba na kuta ba badge mo ba fandi awa kuje tacho ku ba boya nga yi hitacho ali kulo e boya nga yi me azwa nga yi achanga na pale a ebisi mama na bangote nga jika picho yo na travail na ina lakse musamba moko na banji mo fali maki ya today permet to coach we ya renyi ba tu pana On est venu, j'ai pâté, tout pana, on est parti pour tout trana. Affirmé, n'a boit qui Fali, répé si ma grand Fali pour pas mon yanga tienga na store. Comme ma nobi ma cabo, petit fala, tchaki, on a store, n'a petit fala. N'a jungle l'emba, mon bébé, mais vidane, batali trop. Mba mon an a vie chama. Kolinganana ne yangwana tu sali 4 ans na zalara awa. Zalaka et pas Véchama, Moutajan Chak, Nangaï, Kobila, Nangama, Mnos, Zala Chama. Et pour Nazama Manana Poto, Tokama, Mwane, Bina, cette vidéo, Moussusu, Na Jonathan Wench, Maman Nazana Poto, Polyglotte, Tangamoni, Ango, et ça les passe. Ça les passe. Ça les passe. Comment peut-on Nangaï, Kolia Nanga, Kola, Tamara Nanga, Kosibi, Zap, Nos, c'est pas Chama, Yemtachina Maramoutou. Était pas chama mama polyglotte yimta china ma munyoso po na chama a soutenir ngai a sunga ngai yo moi kina ka na defa mi polyglotte chama me ba fami ba za ebele bo ya kinasi kilelo kina beli na komi na difficulté apana ba tumishu baya za chama polyglotte chapeau fali po papa na ba fami na ilo kina beli
Il y a maman polygote, la sénégalaise, Chama, le quoi papa n'a pas fallu pour pas. Bato ba ko edinga na vie atalo na komi na kana komi na ba mwemu sisu ya pasi wa bato na me na na ba fami pe bele wa ba shunga pe na bi ba ba resha makuta ba dadi lo tangi ba zana bango bato ba edanga pe ba jaye bele na vie poka ko mikitisa po nzamba sana ni apesha be respect ele kinyoso ba bi respect le kinyoso petit fallait bi na vie il faut ka ko mikitisa po nzambe apesha yo respect ele kinyoso oui c'est vraiment bon donc la vie soza ta ko mikitisa te au moment la pe ba bénédiction nzambe te en petit fallait azana mwana a bota atika mwasi na mboka to comment petit fallait na célibataire a bota te a marié te a luka a jobunda ce qui a joué au bout pour toi battu na bunda na na joie moi ça qui m'a été moi n'a pas qui m'a été pour na obunda tango rejoa bani maram na yo na vie précité tu as na biso malé malou molo molo tu ça non petit fala bitoza na biso moi na aoya na ye moi c'est aoya na ye abuna na pour na vie na la raison parce que tout monde a ébélé babota azota la lelote o ta la lobité au bout ta katika bota pour mon ngi kaki abota ka petit fani nzembo noni ya liboso oyo ya papa na biso fali pupa oyo yo oyebaka oyeba na rapena nzembo oyo isala kino ebimisa pe petit fali lelo agle pona nini kaka ngayo malere kaka ngayo yeye ngayo a transpira babenganga na numéro moko na yebite soki na bengi na zoka chinois moko soki na lobby allo bonjour azong tira ganga lobby hongo wou toko sola nini mode mampasie moto zala kyo benga papa lelo papa bomwani ya komi tala tonto yo moto zala kyo benga mama lelo mama bomwani ya komi vraiment tala petit yo mawa mama pour na basho kaza na yo chéri ye ndoki ya vinangeza yo mama ye motiganga inalela nanga ye petete ya koyoka mawa kozonga peta trazan pongi ye boko koma non se sauve mato sala kabakariste bami amure katinga mike yo samwizinga lokola makila netumba ya basamura ya bebe ye nenge te trae kanga kalibumu nenge yoko kyokanga bala mama miotikinga ba play bala ma chérie ye mar ndoki ya binangeza yo mama ungo mama yo mama yo besinga ezo vie mama ya moto akufeli papa lendi me prédiction akufeli mama kokangwe sonte nanga ya mijiga susingo ye komisango 13 mega sou français ye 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 ngao ngayo ngaye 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 wezo lukana moninga ndoki ya binangeza yo mama ye ndoki ya binangeza yo ma chérie. On lui a souhaité le mal, mais Dieu l'a transformé en très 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 bien. Mais pasteur Tikoko, sa maman qui n'a kobika, oye bibien na zamoura d'ici là. On a zoko remele, zongi na kouti na kouveye, fa marse ya ko zongi sambongote. Mbonge kokyo sunga mama tana soukalye, na matanga na koye ba. Kotije, loku mwa fami na ngao, ngo, ngo, mama ye, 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 ye. Tokos. Malubi au petit Fali, au beau sani mon kilinayo. En tout cas, petit Fali, félicitations vraiment, félicitations parce que ebele baluka baba kopé Fali pour pas bakoka te mayo foma ba fleur ebele belé. Petit Fali, si ko tout me connons ko sonon du Cambo non mon ki. Petit Fali,
à copier ne vraiment fallu papa le lot vraiment son temps basalé au grâce à salé ngolu ba opportunité penser mon ami vraiment boy que ma campagne simbi ne s'était commis vraiment bien au raison en calé le au salani na vie bon là na vie na kaka na yimba apeni na ngai na sala mukisala na yimba ponga na musicien gifuna yimba ba rêve na ngona lobaka ya ko yimba eko kisama funa yimba batu na ngapi bayi bayi wi azalaka na ba rêve na enju me eko kisama ka sozo yimba deja pour mutu no soza la ambition na yi ngati na zabo na fandi bwe na sala ile o mobe quelqu'un que lo nza masali ngolu na recipe na vie ona na ninga kina za nango mbongo pe mona ninyo ste mona il faut pe na za pe na rêve msusu avant oyo na za nango na mutu soza na rêve ne soyo rêve ne za la nini Je ne sais pas si je suis en vie, je ne sais pas si je suis en vie, famille n'a pas de la balia, batu n'a pas de la balia, batu n'a pas de la vie, basse et la balia, basse la paix bien. Donc, je suis en vie, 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 Gagné, perdu, perdu. Donc, il rêve nous à la rabat basse et puis là-bas, il y a pas mille. Donc, avant, à part Koyemba, aux annonces, on rêve, nous soustait. Bon, à part Koyemba, là, on a ça, on a habité. On a mis ce qu'on a mon jambé, on a mouru à Salamé. Koyemba, Naïmba, Namoussa, on a rien à Koyemba, mais on a bien rêve, nous soustait. Et toi, on a mis un peu de temps à Koyemba, Naboué, bon, on a mis un peu de temps à Koyemba, ministre. Bon, on a mis un peu de temps à Koyemba. Okocha poza na ozaino mise okomi ministre ozaki okomino mini okomino mba moko poza izana ngoka bongo me ningaka na vika kana kuzwa na okoma bisika minene na nalunga pe tapo na okome tapo mususu viza bongo ko bacha na abo pe na ozate yo simaka kana ozwa o mushoze okoza ozaki no député mba moko ministre otiki ministre okomi poza ozomo viza bongo za bongo nyosho to sa njambi ka ebi Naibite sope rep nange kozaka na musique. Eh mais sope kozaka kana musa mususu mzamba ebi. Mais o nan mokile ebi za musique. Za bon. Petit fait na mona kope na bagage bando ko sa okome ko sa bagage moment donné si je me trompe pas et pas ma soa ko. J'espère que ma soa ko non. Oui, na ebi yo o sa pe bagage na ma soa ko. Donc fali ma soa ko oui. Donc o sa pe bagage moi avec quelques filles menai. Suko on a filles menai suko ka na onte yango kimno ka osiki no ka koemba. Bon, na ko ka tendine. Bo izanga bana zana mambo bele ya ko sala. Na mweke na banje mu na ngai na sa musala na kutina ngai. Ngana eto bibana te to buaza papa na ngai o pe na bangunga mususu pe ai danga pe. Me na zana mambo bele ya ko sala. No mona ki mwa di chance za laki. Me aza pe na ngai. So pe singa ya mana mishu bega na usana wa pe na ngai. Izana o gabite se paga. Fali masoko ne fali petit fali a lobi wana aza papa ne fali masoko aza vraiment papa na yeso ki le wa benge gag film en sane parce que aza pe muto pe aida ke na baton moko boye en tout cas merci vraiment pour la reconnaissance na yo zo reconnaître bat oyo ba salo quand même bola mo za bien parce que tout monde en lelo yo zo ganga fali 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 pour pas zo cité ba komba bato bazo sungu lelo mais lobi la roko ma muto obosani ba onyoso okumi ko ignorer bango pour tout monde pe On commence à ignorer, bah on communique comme comment on est, ce qu'on y est, ce qu'on est, on est qui, bah on va basé sur le côté. Ce qu'on, elle on est ça la bino bon, ça a succès Tony. Bon, la vie ça la paix bon ouais, tout ça bateau, toi en jambe, t'es toi bateau. Mais, vous avez pas la reconnaissance, y a qu'à attendre qu'on commence à l'olendo, qu'on commence à l'offrir, mais ouais bah y a place, où t'as place au commis. Bah fallait pas, bah sunga pas bateau na bango jakala, tirez le bah sunga bango. Asa na est grand star, ana bala, ana mituga bampa ou mais. Asu batobe ba ida pe na natangwa pass na ye lelo pa zong sa pe bango aida pe bango vie zaka ka kwe bakaka place ko mina pass pe utaki zaka respect na ki o mukolo mo mu ko singa mu jana ko ka beza don jean po eza te wa forcer mutu u be ba bana te ka bela pe eza don elo ko se zaka don ko emba don ko ka ba don Maramunyoso oza moyi bidon maramotu oza ndoki maramunyoso nzamba sa ndoki oza moyi medadon don nyoso po na moyi bidon na kindoki don yoka to babiso ke tike loko koiba ozo bandeja ni ipoka obongwa ipoki na ba igis posa nini esila metango kene na igis te baba bachelo liboko e tika lo sila te oza nango fami
Uchi naona famille eko esila raté. Il faut bongo mutemo kina ba église basambela po chanine. Esile. Ila ngo elo konyo saka don. Kusampone. Po biso ilelo yibi. Bakangiyo babecho yokite lobo yibi. Bakangi babe lobi kabo eja don il faut kina ba église obongo mutema po na nini esila. Po so chika o ke na église te bongo mutema. Mo epesila ezate. Ezaka don. Elo konyo saka don. Nyoso. Babe lo konyo so te zaka don. Mo yibi eza don. Donc koyi ba po si la ezaradon ba église faut que na ba église ba sambela yo ou bien mutema na moka o mi e o da convaincre o nzimi ke na tika po ba ba kangelo ba beti yo oyo kate o joyi ba kak botoro banini ki te ti to don to toro banini na nde pinyo oyi bi le ba beti yo ki te le be kuno ba beti yo ki te le boka botoro banini. Ouais, petit Fali, bino mo bozo kabagima ya petit Fali alobi ke nyon surtout dans cela mukili o za la radon. Donc eza ke mutasale malam lobi ozon sele malam parce que aza ozon déjà nikabuya osunga non. Batou, oko sa mutu mabe. Mais oye ba na vipe mutu na pe sa ke pe bolam. Tu za na biso batou, tu anja meto a batou. Petit mama. Ozon mo na ben gratitude de bele. Petit manja ma mutasa kaka motoma. Lele longi ya meme lobi ankoye. Osonpon ata oza mutoza ka batu bakosala mabe yo pokosa batu mabe okosa batu bolam batu ba osala mabe ba osape bolam meza bongo to batu to za biso batu muta kosti kosa mutu mabe ta mukika njambi po ye akosa mutu mabe te po ye muta sai mutu me biso to batu asali to sa na ka mabe to sa na ka bolam osai nga mabe na solo bolam yo po sa nga pesa ka bongo to batu. Je me suis dit que je suis allé à ma bête. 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 Ba mushibe ba boya ngabe bentele ba singa ngati ezani eza bongo ba mushiba olinga yo ba mushiba oboya yo ba mushiba osheka ba mushiba ochula vie eza bongo eza taka munyosa olinga yo jamais mais on a biké petit fallait aza aimer pas batu na za aimer eza bongo no lobby mais za batu mushiba singa ngati pona ochate ka batu mushiba singa ngai eza mo batu mushiba ba mushiba boya nga mushiba linga ngai. Mais il faut que quand comme il bah musala na yo o chama valet o respecter mikolo ba tu pas musala na chanini et tombe ma pas ba tu ba mona ko aimer mais tant que yo sambisa ba do ma o pinga ba son point faut bo sambisa malam net maman polyglotte la sénégalaise alingangai et que ça mutatine que shunga monon et ça yé moko mutema na ye nzamba tinde la ngaye baba ngo eza don pour on eza don ko ka beza don eloko tu na mukini nyoso o tonga nda ku don. Osa mutuka don. Osa masuwa don. Osa la jouer don. Et la pesa don. Et le nyos na longola telo moti za don. Tout. Donc nyos za don tout. Oto randa ko za don. Osa la mutuka za don. Don nyos oto za don. Ah merci Fali nanga. Au réseau na rappelle les lots. Osa le spectacle mo ya makasi. Obeta vraiment ba conseil pe ba tout pe ba yi. Au salon déjà ton au salon tout au revoir que au salon loko bongo na beta de ba conseil na ba kamina na ba yolo beta ba nini ba conseil na ba kamina na ba yolo na beta na ba kinkole les ça va le 21 na kamina awa eh au son point na beta ra déjà ba invité de ba kamina ba kinkole et ça de la ba YouTube au son point kana ba njimbo aigle na toni sana nga batu menana nga na eloko te mais je peux le que monana et ça la nango mais ko toni sa batu nga na toni sa déjà. Il sait que la musique est dans la bouche. Je suis là, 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 je suis petit Fali, déjà suis là, je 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 ba bengo pe quelque part pe bo o satanda te ba pe son montant moko bo ya mbongo o yo moko o yeba ta mutu na makolote ba pe so pourquoi la ba pe sa kom bongo wana pona o mutu totala partout na ba YouTube internet nyo totala yo sko yo mo eta ke mutu la ba pe sa ka yo mbongo wana o satanda na nini to o toza batuti
toza batu tozo bo kokota mingi na vie privée na yo parce que oza mutu nga pene za bona par nanga na kena pe quelque part biso nga na tinga na ndenge nanga na yoka kabe da chou apesa mbongo e balo ba bongo apesa nga mbongo c'est vrai apesa nga mbongo ya solo mais na sala mambo bien et puis le capé bien na sala ba clip salaba njembo na lia na mila c'est bon c'est très important na vie. Pourquoi le barabongo que mutu bua pesa mbongo pourquoi ba kombo ya mutu pa mokipe ba ke oui ja solo abela cha pesa ngambongo c'est vrai ja solo na mila na lia na lata na sama mwa bien mokipe mona c'est bon c'est très important pour ba fani merci na patron bogos na nyosha sala pour na petit fali de na pe de l'autre ça pega na papa patron bogos abela chou merci papa. Merci papa Abedachou patron Bogos. Nanon Souzela Fali en tout cas Fali Leli Makasi. Fali Fali na biso siko yebisa biso nzembo nini oyo moko vraiment ofanda penza bo okoma po bin lelo sonza masali nga ngolu nzembo na nga liboso na kobimisa yango. Bima déjà. Bima déjà. Mina. Ya yo moko. Mina made bima déjà. Et bima déjà. Yo kanate. Bon, et j'ai na YouTube. Et yo kan déjà promosé ça télé que yo kan ndeli. Faut promosé ça bat bat chelo le bogo. So bat bat chelo le bogo. Tu j'ai mutu moka bat mi ba chelo ko ma bo abi ba bat bo look. Nech mama polygote. Asa le fort. Ma mama ba clip. Ya chama. Asa le fort ko futa ba danser à Bedachou. Ça va danser. Bongo. Tu sais ba clip ma munyoche. Ojo mon, il faut j'en bat tu chaîne belé pour ba se ba produit yo ba chelo ma bo po nje mon esa nini. Ba le sina ba page ba nini ba ni pour yo kan. Chiko zo ba tu ba chelo li boti. Bon, nje mon yo kan ndé. Il faut que ma pensée bon. Nsomi ba mongo bokula ka bose ko tawalo kilo. Yé! Initiative plissé mama ya uro mama olivelembe mama brinda kayimbio angoyo tule bautande bazweye ingere fotweye wili bakongeye juna jananeye jose ndundweye jantini ngobileye baraki anke mankana bondo kesike mono yokabanga ntana bondo angoya yele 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 tokaba pokula galo yakotine we bonyomo mina mawo fe po bina ape lo yakotine we kisano mina mawo do yo patro abeda shure patro bogose patro ya kini plaza rotana patro ya sokinge patro ya peno e mono yo leleye. C'est toi, Bossiro, mon abattu, y'a papa, satare. Boyaka, tobina, miname, minama, ou. Aux gens, pour. Et on a ici, batoke. Bo te recharger. Bo tiens, ba plateforme, nyonso. Bo te recharger. N'y moi, petit fali, minama, watch. Petit fali officiel, 01, na YouTube, au kouta, minama, watch. Bo te recharger. Bo yo kayango. Mama polyglotte, la sénégalaise. Bo te recharger, yo yebisa ba famille ba tunyo se ba te recharger kuna na na Londres kwa talaka mama de mama mama polyglotte we po njimo o ndie ni njimbo mona ki pasi na ko chape ba mbongo ifo po ye ko te recharger toujours mama tokos. Donc, vous téléchargez vraiment Nzembo ya Petit Fali, aza na posa ya promotion na bino. Donc, bino so bote maboko bomo na pina ba evre et kobima. Mais ceux qui bote maboko te bomo na kaka otika la kaka Petit Fali, Petit Fali, aza pe na besoin abima pe na bandenge na ye. Malgré tout, otika neka na komone Petit Fali, mais aza pe na posa pe abimisa pe babilo kuna emoko. Eza bongo non? Aza na posa abimisa pe babilo on emo. Donc, nanzela na bino, esa la kenon abimisa bambongo, abimisa logo za kati na ye. Jamais à courir comme ça la caca dans la sima muto bata mana sima muto azape na posa yé mo copé abimisa pe banse mbone so bino botse maboko vraiment et pas petit fali et ça la paix bien petit fali za bon non za bon madame batcha maboko batchela maboko et ça ma ba soutenir petit fali ba sunga petit fali batchela liboko et ça bien ba manager mine ba producteur bulanda kabisho déjà bo te recharger banjimbo partout na ba plateforme nyonso boyo kayuka et puis bo te recharger deuxième tokos ya fali pour pas boyo kayuka yango pe et ça peut bien mais très important merci beaucoup petit fali le royo kaka moi mobo ya muke amake fali pour ça la kondeni ça la ngana mabe na linga mutama ki fali te pour fala papa na ngai mais songa mona yoki songi na yoki ngamoko nga mona yoki na matoi ezaje mutabe tanga ishote mtu moka makaji fali bo na ndi mauti mais quand on a eu comme maquille na fin de l'hiver maquille
Ah, yane mutiboye, yane mutiboye. Ah. Apo na ibisi mama polyglotte, ayo kaki mama, ba mankele nga papa na nga falipupa. Na ibisi ya shama, na ibisi ba fegani la meve, ba mimi chikeba, ba mama sheshka mutipai, ba indie, ba tunyosu ba biro, ba yoki, ke ba manke fali, nga mwona yoki. Wasko, yo, wasko mutuwa na asambwe. Na ke na TV na internet na bani siko ko manke mutuwa. Meza teke na yoka biyoka yoke ba ibisa ki nga boibu wana te. Wana usala ngote. Donc, wana wana mutuwa na asambwe, yo za somo, wako mnuba mongo. Té, na ne ke na respecter Moussa na ngana oye, il faut que pèsa ka respect pour asa grand leader asa international. Faut que pèsa ka respect. Ibonga mona nga mo pena yo ka ke wi mutu afinga ki fali bwe nga mona yo ke za de baby sanga biso ke pechina ke ofinga mutu bwe te fonga mona yo ka yango. Za bongo. Donc yo ninga vraiment mimi ba preve za la. Mais kaj, faut ça na preve faut ça na raison. Pour ba no fika ba duka bwe. Faut ça na raison ke wi ke ba singelo papa no fali pour yo ke yango bia. Obandwe bisabatu bomoni bomoni eh wasa ata singi na watu kombeke wi ana kesho meza teke ba bisake bo mutu moka singa ifali ke singa te wana fali moka olingati ama ke sempe cha vancha zenga me ifo yo moko yoka oyo kive mobi ah chipa ah yane chipa yane vyo yane masho yane bwa voilà na ozoyo jana ozo keke minute obandwe bisabatu bomona boyoki na ki otake meza teka boye na ba sentiment monte na fali moka olingati na mama polyglotte olingati na ba mama ba mama Monique Kabelo mama Monique Kabelo na France ba bi Kabelo loko ti a olingati awo ba mama polyglotte pepe sa ko mingi ba conseil faut boka ye faut boka oui on a lobité mama polyglotte sa pepe sa ko mingi ba conseil ya mama mais ils allaient en péter aux appels à mutu même soit soutenir yo mais hop que ce conseil c'est jaka maman na ta pesa ba conseil bébé menga le lo yo boya mangate pona jana esprit mo ya biuka yuka ya batu sabu sema maman na bi yo ok wap yo chimbo ko iko luka yo kwa nuko ta polemika ba fandi sage maman polyglotte la sénégalaise boy ko sabote sala boy sabu ko sabote sabu maîtrise na maîtrise ngani na komwa ko sa mambo abie je moi wo soza atoza ba te bele te moza mutu moko ai ba propre na yo aswanya kayo ala na makam na yo atoza ba te bele neti mama polyglotte neti ya chama yo gabwe bato ba balanda ka vi na ngai atana ne ba bolba alie nini avi pe jo ndenge ni ala chindeni abimine bato bato balanda sko vi na ngai atana ko mina gravité mo kileye bato bala Chama, mwana, ipo ya zamuna na Londres. Avivu endeni. Eh, alie nini? Afani ndenge nini? Ozo mwani, uwe baki muta na susi na wana vi. Ata muta usome, susi na wana eza na vi. Ata muta pesha teme, susi wana eza la. Eza mtu msha na susi ya mtu teme, anikaka otu ta na mir. Meya za susi na ngai, ya wana buwa kakaibu ipo, ana susi na ngai. Ana pasi na ngai. Na ebisa eki nga na abuibui, na na famibu memeisala epasi, ya mwen aidaka ngayi na ndenge nyosu. Po peso ki mota zue deyo, po peko ulakisa benja meki azu nkisila epe e oele kipo, yopo uzapi makasa uzwa ipa moto wana. Oui, petit Fali, je m'excuse, na question na ngayi za abu ya, ulingaka vraiment vi na yo ezaba ndenge, ni po moto nyosu tu na vi azana ba rêve na yi, alingaka vi na yi ezala bien, ezala... Onenge ya lingeli vini ya izala. Doki yope onengara vini ya izala koma. Ovivra kana ba vimo kaya bongo bongo to ovivra vrema ke ofani pena na ndaku nobo okomi vrema stable. Bo kalate na okuma na ndaku nangai. Kalate. Napana ipapa chukato na juna nuti. Luka mwasa kipi na jui. Ode ya fami. Yate napana ipapa to ode ya fami. Pisa muta jiyo. Oku jibuheba nite me ajwa napani so na ndaku. Lubake. Beaucoup bien famille et puis nzambe maki amona pe famille na bango mais ngamona okuma pe na ndako kalache nzamba osunga osunga ezama mwamike mais to bunda na otoluka kolinga pe presete na vi prese pe bomara maleme malembe ko simba no jabe pale na ngamoko mokipe mona pe je mushipo ya mbanga pe na pale na ngamba moni oyaminga pe na ndako na ngai opani pe na bakiche oyaminga pe mokipe moni kolinga na vi presete maleme malembe ko simba. Merci beaucoup Magla Indula na kati ya États-Unis bambote na yo bota Indula Magla Indula Magwa Indula bambote bele na boki oka kobwa me na biote babi Sara Nzenze mama Sara Nzenze na musiza kwa na motivation motivation Sara Nzenze na motivation tokosi tokosa Nzenze na motivation babi tokosi moza vraiment ebele ba fan yo soto fali bato na boko baza ba fan na yo bangwana fo baza ba fan na yo donc ba Marie Jambawalo mama Marie Jambawaro kwa
check. Maman Marie. Jamawalo, ma gros bisou, namine sika boza. Bami Michel n'est pas moté ma ntenze mongengo. Chérie, n'est moté ma djedje mongengo. Check. Angèle pas moté ma yu bongonda. Angèle moté ma yu bongonda. Maman Angèle moté ma yu bongonda. Babi check. Tokos. Babi, moi, ma fan, non. Balela ya souka. Balela, on vraiment trop. Maman Monique Kabelo, mère mon en France. Même Babi Kabelo, ya 100% et pas maman Monique Kabelo. Babi, si on a besoin de Kabelo, ya original. Maman, ya petit fali. Maman, non solo, maman, non biologique. Maman, ya solo, ou ya gay, maman, maman polyglotte, la sénégalaise. Mais maman Monique Kabelo, maman, il da kangape, na ba s'occupe, mon ami. Maman, non biologique. Ah, ok, maman Monique Kabelo, babi, ba Kabelo original, ne ezé pas maman Monique Kabelo, Daniel Lebi, kaba, gros bisous, non, ainsi qu'Ozali. Boza, vraiment, ebele, ba fan, ya fali, tout ça, la pour la bino, bon, comme la biso, bon, s'abonner massivement, na bio news télévision, to remé la bino, babi, l'okonion, surtout, bon, kolinga. Mayamba, Steve Mayamba, na France, pouè, papa social, Steve Mayamba, babi, yao, ya mwana, papa social, non, j'ai la kando, l'ouba, ki pou na mwana, non, papa Steve Mayamba. Mais maman Monique Kabelo, moi na yeye ouais, tokos. Maman Monique Kabelo, moi na yeye, alobi moi na yeye ouais, tokos. Balobi nzenze dene. Wala mutu no ya tongo yimta komela ngofo ya mbap. Dene. Dene. Njenje dene. Eh babi bien nga beauté d'argent njenje dene quoi. Babi garçon mignon quoi. Bambonge belé. Yonde tokos. Merci. Mta bisa ngofo o ya mbela so penda. Pali okoki ko yemba so banzembo o ya fali pupa oyo lingara mingi. O yemela ba fan no ba oyo ko siko. Aigle. Encore une fois, je me livre, mais t'es choisi, me laisser. Je t'aimais à mourir, mais c'est fini, mal aimé. Dis-moi qui est ton nana linga yo mingi. Je t'aime jusqu'à la mort. Zongelanga, zongelanga, mon bébé. Zonga amour amour réserve mon bébé pour toi j'ai tout donné mais ton gars tout caché on est aimé moi vie pour tes bien mon bébé loin de toi c'est l'enfer. Loin de toi, c'est souffré. Salambango zongawa. Salambango zongawa nazoa. Comment sera-t-elle toujours boudée? Toros. Et comment sans zéro? Et comment sans zéro? Amunangaza yo, mawa. Pour toi, j'ai tout donné, mais ton gars tout caché. On est aimé, moi, vie, pour tes biens, mon bébé. Encore une fois, je me livre, mais t'es choisi, me laisser. Je t'aimais à mourir, mais c'est fini, mal aimé. Dis-moi qui a eu ton, nana linga yo mingi, je t'aime jusqu'à la mort. Oh, zongelanga, zongelanga, mon bébé. Eh, zonga, on s'en prend, t'en reste. Mare, aigle. Sokyo yete, ye, chérie, zane liwa, elengi. Oyanga malere, oyanga soupense kozanga moto motema elinga. Nazana ba vouloire, mais nazana pouvoire ya koza motango motema elinga. Ye bembe ya soso matanga teme soki ya bungi mokona tunaka epa ba voise. Ata kona sila valere pano meli wana ngande kono moko ako kipe kolele. Pona fanda na yo bambula bieke opanji fweme ba souveni ele kibebo. Nazo soufrire ye, oh chéri pona yo, oh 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 oh. Zambe est-ce que ça la satonte, ça va gelou, pas fou kamate no kite a sengaye, pardon, poli fe la sale la ye, eko ya kotula ye, ne nenge bebe nanga sali nga nga, hapia nga soran taba, ngon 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 ngon, ye ye, poli ngon nga moko wa wo, hata kamati nga komisi nga ta esklav, ye, na fibe mankolo na pambwisa ke mutoki, na lela na seka na sirika pona lita chamala wananyo soamu bomanga ye eme mwa ngo alite ekuz mwa ngo ya alite mara balanga ye amunwe balanga ye amwono yo balamama ye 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 ye
Balama, donnez-moi ton bébé, maman. Ya tayopi melinga, maman ona yo. Nami tuka no bamba, mon pite materie. Nana ningine bolingo, fankini ne galable. Donnez-moi ton bébé, maman. Ye, donnez-moi ton bébé, mon yo. Ya taobo ino penga, ponanza baguno te, swanga tapne, jansa yenge. Donnez-moi ton bébé, tilamouine. Pesanga bolingo bano yongo e uchi ango mono yo ye done mwa tonke babwe sheri togos babi mama kabibi poko ya elikana majeste balobi be bana nyoso ya Paris manager j'aime pour tous les promoteurs balobi venanga ti commune onze la kaka featuring wana yaka yaka Nalela yo, bébé yako, nalova yo, bébé yako, nale, nazaka, hein, featuring quoi, Ndjembo Desali, Toboa Kababi, bana Poto, bana Londres, États-Unis, France, Amérique, balobi, moro, mombito, moro, ikwa, balobi, indie, soliso, quoi, Ezen Njoli, Njoli, balobi, Fedelo, quoi, industriel, babi, sénatel, Guilwando, balobi, Guilwando, quoi, Balobi, Moro, Momito, mon azongile ka vienna ngai, Willy Bakonga, ingele photo, papa Juna Djana na bokilo kondo, aigle mbouti moko motema bafana, mama nana, fali pa bokila, mama merje, babi makosi se dikola balo kwa. Enju to bengo mba penaima kwa balobi, mama kaina, na neti na filme, mama kaina kwa babi. Bana nyoso ya poto, boba linga peti fali ba kumbe kuya nango. Ba tu na bwa kite ba kombe kuya na oyeba malembe malembe babi tokosh neti na filme mama polyglotte la sénégalaise toujours maman merci papa Ahmed Bakayogo fort balobi bien nga bashe ge bien les grands lions babi vie nga garçon tienda papa social beauté naturelle garçon tienda hein tokosh tokosh Bale ki tel me bele hein. Misi so bo sen na o bo sana. Ah merci beaucoup bala na mission surtout ya Bionews télévision quand est mes bon message toujours qu'on a la branche na Bionews télévision pour vous à la jamais des signes na mission surtout au comme na Bionews télévision vous en a pour la biso vous continuez vraiment qu'on s'abonner massivement to comme mes la bio quand les beaux comme la biso quand les beaux bien na biso et ça la paix biso ba bien ba conseil na bino ba commentaire na bino et ça la paix biso bien DJ Junior j'espère que oyoki bansin bon na yo oyoyo lingara mingi vous êtes tellement vraiment ébélé Vous êtes tellement et vraiment ébélé, Boulandaka, Bionews Télévision. DJ Junior, Bozana, Emile Djambawalo, Bozana, vous êtes tellement vraiment ébélé. Tout ça, pour la Bino, Ngaïo, servante, Nabino, Nazo, Sala, Kaka, Moussala, Obino, Bolingi, Ngaï, Nassala. Un petit fait, comme l'émission de la émission Nabiso, moi, bye bye, et Sala, moi bien. Toujours l'amour et banaka ne s'engo, babizou, bakale, bakado, je t'aime tous les toits. Mawele kawapi bébé nangaza présent tapriki tapriki susele kawapi chéri nangaza léye brokota brokota tango nyoso arebela kanga je t'aime yeee aka baro babaze kawo ngana kolembe te o